BBC c'est Sandra là-bas, beauté, la reine de l'Opel, parcours costaud et tanga. Omoni sokolo tinda ni kala na yo ya ba danseuse. So na kipa bango te po bo ba yebi te parcours nga na beta pena yo to komaka kotambola samba poza camarade na ngati. Ba collègue. Tant que moi tambola ensemble la sera ba best na yo ya makasi ne tu mtonga kufa. Non chargé non na mwana no wana na mamuluba. Ona la tsaike ngana camarade na été na niveau na été na moneka information wa lora kadoko matanga lora kadoko na mona une fois donc on ba photo ba ya ça ba kanga na photo une fois peto kabwana après le calme on a tout ça l'émission après il y a été pour comprendre que a comment qui chroniqueuse ngo ayo ko koma mukala na je confirme bien baza mukala na yenenga za boya na vie de recherche. Ça veut dire vie de recherche ma photo des dans la frontière. Moi ne crois que comme Sandra na le passé oui, le passé na ngai kitoko parcours costaud. Nga le passé na ngai. Ya zata le présent siko yé pas zate. Pour ngata ngarde nga figurant que na ba zénith figurant tambola monde entier. Tu dis figurant vanda inane na leader ndak moko. Figurant ça ba type ba principal, figurant bito na ba zénith, figurant bito na ba boîte son temps na ba États-Unis atambola 11 états, figurant tambola monde entier atamboka monte na carrière na ba na banda, ba tika ngata ki mpese tata lukala ti. Mais yo bibi ça tika na aéroport, là je te rappelle. Na ba na mamulu banana. Plainte na avis de recherche n'est allé partout en Kenya. Il faut à la Tangaï ngana yé. Problème nul à côté de caméra bana 2018. 2020, ça veut dire qu'ils sont allés dans 2018, ça veut dire nous on a comme à 2 ans. Natika pour ngana mtamte mabeti. Ba pekisa ngana ko tika pour ngana na kanisa mtuke. Donc e banana na kanisa mamuluba. Oui, je confirme Mme Kalana parce qu'elle est danseuse. Dernier encore kokota likambo ayebi mutuna makolote. Donc on a tambo na yo no ke no to tambo partout. O beta ba musinjo no ka on la mibali na ngana ba hotel. Tant o tinda ba Kalana yo yebisa bango. Mibali o beta ba musinjo. Bana mibali o te ba otanga na TV. Po ngata on va na mibali wana bino bolo ba ke yo beta ba musinjo ko so ba grade te. Ngata na bimana leader wana yoku tu 100 mètres leader ana cha okata yebi yote wana maison mère ngaza inane ndak mona ye tuna ba peso sango na grand hôtel na El Paso yoku tuté ngana confirme na yebi mana ba journal oui je confirme parce que na makamba oloba makam na ngana ba leader na tali mwana na hotel ya mamulu ba kotango yena limite wera pesa ya ta business litame yena limite wera fineta libele na limite po soka ebeke lenga ba leader ndeza ka gwa ba leader ndenge ezala kamon na ndenge na ba malheur na ba plaisir ndeza laka ainga lobate lokwa iya ebi groupe ya leader te avant ça mna koné nie akata te soka kota mamna ngai ya yo abande kota tina makamna nga ba histoire nga ba vie na nga oui moi les histoire vie na nga histoire vrai nga histoire ngesa mama kimomba ba yebi ba fanatique na ngani mbasalanga ba fanatique ba yebi histoire na nga donc yeka nga na ngene ya zate ya on plainte neza yango avis de recherche ezala take wa pake ba okanga ino kate carrière dans les que nga na niveau na ete tukutaka ka informateur na lo akadogo yem dalukali mama nga sana nga émission lo yo pekisa sana nga émission au PC loko o pekisa nga sana nga émission ko comme ça mukana na po afingela ko bat po talaka nga mona bunda na yo. Mais yo ko bundalanga te yo bundalanga to il faut benga 4 personnes ba côté là parce que c'est scripteur za peninte moi yo ko za
Michael Jackson na bango olukele $30,000 ya ododommage ngai ya 2018-2020 afinga nga likambo ayebi na mutu bakolo te olukele après yo moko mpe bibisi akomono déjà en parquet nakozela ko bakanga koya kaka so otindi baavoka na yo baosamba na baavoka na ngai nga na nkuta na oka fafa tosala fa ko biso mibali tango betaka bamosinzi tolokaona mibali na nga na bahotel donc mamulu bazalaki te tosamba nga na mpe boyeba mpo na fini mamulu bapo yo nde envoyé avis de recherche parquet yango mamuluba yebisa esoyi bino baba Michael Jackson boza baimpoli boya liboma boya baliboma boza bamitu esalaka te mpo ngai nde naza boye oui je confirme je suis folle mpo yo finga nga liboma mpo oyebike naza folle lokola etokenda na hôpital na yo bapesa so mikanda oyo confirme nga na folle okonfirme nga na boma mutu na famille na biso ata ngunga kufa te ata ya quartier donc bolobaka mama vérité plainte na ye yango oyo ekende na ta na ye te lokola afinga nga na sa kwiti bafuti ye $20 afingi nga na sa kwiti ngo bakange mpe na sa kwiti aolala na ota lobi tokutana na tonga kwiti esila akomprendre ke kokota likambo bato motuna makolo ayebi te akolapa motema mabe na nga kofinga nga ebade pa mamuluba plainte na yango na tante tosala mamu na internet tosuka na internet talaka famille na nga koko na nga taza ana wi mapangu na Kisasa tuna badases bayebisa yo mwana za héritière mwana liboso koko liboso bana seti na bakongo koto akunda koko na nga héritage na ozwa temps kolakisa na bino na kola na famille pauvreté na tanga na baécole bien obino kubotika otanga ngote lokwa yo koma otinda bato basakana nga babisanga ke loko te taki na loko po otakela na vie mande morgue mande ta morgue mutuna soko ti morgue te bane mawate lokwa bino botia vie na nga point bon asana lata na $10 a porter plainte mbongo na baby si po na mamuluba na avis de recherche na plainte ata kimi wapi ata sali 2 à 3 ans na kozwaka mamuluba baokangaka ye après yo olasanga bref onga na panzaka baaudio na yo olela mobali na yo olela copain na ona age wana olasanga bref onga na pataka baaudio wana na ndenge otinda 4 personnes bafinganga mpo yo okokanga te yo ogangaka nga na gangaka te nalobaka agangaka te nalobaka nga figurant atambola monde entier yo mamuluba nga figurant oaye figurant ozalaki danseuse me otamboli te osali kombo te bafalone baya baleka na basuccès banasi la perle baya baleka na basuccès badanseuse baya batika yolola na maison mare tunaka présent na wera son dans la maison mère bakataka courant pour naka na lumière bakata courant pour lumière comme mulili bato bayebi répétition na yaka kana ba image ezalaka ba filmanga tuna ba danseuse wala tuna bibisi na mata podium bangona bakata courant pour bamona kesi na kota kana ngana pona buka la sambe bukana ba pesa sango na ngate babela sandra lelo kan ba leader ono ngota bakamna ka ba leader ndo ba benga we ka ba isanga na ba isa we ga zuanga ka ba leader ngo batanga ba la kele ba tsala mona ba isa tsala mona binisa ngati ka ba leader ono batanga vina ngaka patuna kenda bakalaka mibali na nga bakoma mibali na nga bakoba mibali na nga o ba ndolinga ba wote mibali na nga bakoma ko yemba mibali na nga donc faites attention mamulwa ndo zana so za mwasi atembe mamulwa yo lekinga na impolite yo lekinga na liboma yo lekinga na mal à la tête yeba na famille na mobima ngani na danseuse na to ba responsable ba niveau bazana donc okoto et comme il est comme ce famille ndé mutu tindi ngai na ba fanatique na nga po ba fanatique na nga na famille na nga ndé nga na contact na nzambe langa yeba ba kokanga yo oko kende makala so dodo majenga $30,000 te loko le passer na le côté bien voilà loko il faut dodo majenga $30,000
o comprendre kokota likamba batu samu tuna makolo nalo ba ikamba leader na coach nalo ba ikamba ni coach ngana yo nini tokutana ka mbala maona vi mamuluba na matanga lo akaluwa ngana yo nini so ngai eza faute na ngane leader atusha ote olingana full out zéana full out après na dino na suka weza 2020 na bai buzo bate po mtunda sa kwa fana na kwena e lo bino bokota likamba na ngasa mutuna makolo yone na okamisa baninga no nyonso na nzamba afuta baninga no nyonso na bakota ikamba nzamba pe afuta bango ba comprendre qui est mutu bakote ya likamba donc soza mwasi mangulu ba yaka o se présenter na parquet ya kalamu batu na onga na problème nini oui na finwa mukala pour la comprendre to comment chroniquer zo tu na makamba BBC on a bossé comme mukala bien oui je confirme so na bena cicatrice no ibana gambela oui je confirme pour rumeur et bima o ibana gambela teni je confirme ça on lo ba on kunanga ese botali na litama wana ni cicatrice te muta sala ka accident so akweza ka matete kwa petit na ngai ngana ba petit na ngaba bina ba maison mère kwa ba nasi la perle lo ba falon yo kutu musika linzaka te lokote zaza na kata potopoto ba leka yo tu ba tika na maison mère ki diba olongwa koma kwiti sous sa maison mère na full up na dîner yo mamuluba BBC a bomba de $30,000 les années ba jamais comme en réalité après yo plainte no déjà zali donc initi kuto no lukano funda po yondo salanga mabe mtoko selanga ni makambo yondo betanga ba musinzo yondo mbebisa makambo na ngai lokale ganga kwa ba rouge na mino so ba lèvre so ma tanga ba lèvre so ba nini taka uvana na bana satata oza ba stress le ganga rimeti la na ozela pe yo po yo déjà tant on a fundi la mamuluba kombo na on mteza ka po mtini mamuluba tant yo funda ba yo iso déjà que yo déjà ba funda yo déjà ba zela ka on ya kisasa to samba ezota mama ezota lokwa ngala kuma sanda le passé oui je n'ai confus parce na ngeza kitoko magetu bonji ba passé na ngeza kitoko costume makasi parce que kitoko makasi costume makasi présent eza ya nzambe ma eza mon plate mamumba yango yebisa yazo makone aya na parquet to samba po la fundi de akala na omona était tellement ba bisinga changer ba adresse partout par a changer ba adresse par-ci par-là donc azana tana 1000 adresses 1000 adresses à changer par-ci par-là donc aibaki aza rechercher soka ndali mamboka aibaki obimate po ba okangata na brazo okangata na ba frontière ba okangata na ba péage ba nini donc on est là mon ambé ça notre carrière mamuluba po et prendre OK soko za problème nanga sandali na ma beauté big automatique il faut lukanga moto sila na neto sila naka loko koti 3 personnes na 4 ba finga nga pisi yo 4 donc ça veut dire oh nyo c'est la banana on se yela ban on se yela banana za mutuna yo on se yela banana za mutuna donc bakanga ye po aya yebi kamute atinga nga bana 2018 2020 nakutana info kama tanga lo akadoko donc ba fanatique nanga ngali ki bolinga nga pina linga bino banda 2018 mamulu ba finga nga ti 2020 ça veut dire son na zen moi on a aussi 2 ans donc c'est trop donc quoi on va dire que les passés nga za bien les présents on a zatana de leur cancer été mbongwanga ona soma ta congélateur na ndako na po mamulu ba yebi vina nga ta finga na pa njo nga dele ngo pa yana nga 2018 apise sina pa ata pa ne pa njo aza yana nga ba umbu ba balabala 3 personnes kanga ma piste ya mama na ngai oyebe ta posa mutu te oyebe ta fi mutu azala te omona une fois na vie ozofinga n'importe quoi donc il faut olakisanga kote na onamela la drogue bokenda na hôpital na yo mamulu bokenda na hôpital batenga test ya drogue allez tango ebima ezate allez olakisi ngai kote ni nazaka salite po nga vraiment standali na mabote salite tuna sango na nga petit ofinga ka boye mutu okutana une fois na vie et ngam nasana ba idea inane 6 mois na bela kango pos nga bima idea na kukute ngata na bima idea ebike mokimo mbebi keta mwasi na ye pene na za boye oni na sima ka ona lobango eke ye na za makambo loba na jiji yo asangane na loba na banga ngana on loba
yo kasango yo nde batusha yo te basimba yo te oyebelenga leader te leader asimba ota litama te afina ota lisu te ata mutu alibele oyebino kuko baleader te ne pasa baleader te donc vantisa munoko na onyeso oyebi makambo te yaka manguluba na nyana sali makambo da ça fait un mois yango dana tiske plainte o mona na te yaka na parquet yo za liboma yo za teti yo za impoli yo za yo pena mamumba yo ngana yo tokutana mambula ngana mwana bagumbu na ite yo za mwana lemba ngamba ngana mwana bagumbu ba oi bagumbu te ya rouge na kola nano teti omonka mamulu omonka ba okanga yo mamulu bana obeta yo na ndimande na zaboye na koma kuna ba biosai kama bende obeti na obeta yo na ba soda ba okamwa ozota 4 likofi mamu ozota 4 likofi na obeta yo kwa leo likofi etobola nini etobola mutute wange panza minu elongola ta 4 dents ofo na okanga yo ododo mashenga mbonga no dodo mashenga ba kenda bonga no dodo mashenga yango nde ba soigner ba kusombe ba minu ba ochayo yo ba kango obima na moni il faut pas sanctionner $30,000 wana moni nga na apure oeke ya yebisa BBC yende mtabandanga ba musinzo yende mtakosela makamna panja audio mobali wana ko sankete na yote mbali wana azaya yote eza oyo lona ki yango ndo fuchango obetanga ba musinzo to lek langa na Paris mobali na Paris yo na Belgique donc mutu aza na Paris na droit mbali na ye donc lek langa mtaza ina ndaku wana ba discuter na mobali ba kanga kana mwa 2 semaines 3 semaines mobala kocha kuna mwa 2 semaines 3 semaines bolingo bimo kina ko place azonga donc ko lo place libala na eza lek langa donc ko sankete te ko bundana te po mbala na ozonga te ngabe mbala obeta mo sinzo ngamna banana bango nazongela bango pete po ngana timba donc plate amangulu ba yango yo do sala pe na kukutu koto ke na ngo suko bongo 2020 a comprendre mi be kwa leta ko talika mo o e mutu na makolote o kwa yo mamulu bo yanke ozalbo petit okutana ba yanke te ngano yoka yo mo na pela ke edo ke kuna magetu ba katelo pelo ke makala ba dimelo pen po na buki o 4000 Antonio Mbungu na Genève na Suisse na Carouge Hercule Bamvoatu na Londres Congolais azaka na Londres Hercule Bamvoatu aleki ba Congolais tout ya Londres na rolata komo na Hercule Bamvoatu mwase ya pembe makasi na France abala mundele kombo na Chichichi Bola ozwa kombo ndenge zo sonner Chichichi Bola mwase ya pembe partout na kati ya France Sœur Louise Ndona na France ba gros bisous na yo Kadichon Kita na Montréal Canada Harmonie Chakoupé wa motema ya Didier Bokanga na Edmonton na Canada joyeux anniversaire Glody Diasuka motema ya Tracy Mbelenga Pro Junior Galion na motema ya Rossi na Bruxelles Laliska Bardo mbote na yo Clarisse Bisalu Marlène Kitambo Queen Clo Noelangia Mamampata Sandra Bondo na kati ya Allemagne Sandra Bondo bambote na ona musika Emazalu grand prêtre na Montréal Canada motema Sœur Brigitte Kiazola Zoro Mabiala motema Sœur Respect Samba Pati Bofondo bambote na yo Orgazima Nathan bambote na yo Général Elonga bambote na yo Hermène Kassongo Marcus de Kuller na kati ya Montréal Canada merci tukutani prochainement